Kongo ezobonga te. Kongo ekobonga ndenge nini? Bandoki moto bazodiriger mboka na bino. Nazoyebisa bino, baza bandoki, bamelaka makila Bakongole, yango makila ezotanga. Seule solution eza kobengana bango libanda, basoi-disant mikonzi ya mboka, surtout Mende, vampire. Ezalaka nini? Bomoni Mende na diabulu akamwaka ye. C'est pas possible. Mende ndenge aza na tokangi, azosumba kobimiselo article. Soki abandi oloba, bochanger chaîne, tala biso tokosukisa ye. Peuple congolais bazobalote ndeti ballon, bozoboma bandeko na bino ndeti jeu, bozofilmer na bino mpe boassassiner bato ya Budida Congo, bobomi bato na Kasai kuna. Mission na bino eza nde kosilisa Bakongolais, malgré baimage Mende alobi eza montage ya Congo. Donc selon logique ya Mende, bato ndenge bazokufa, bazokufa na montage. Na époque nini Mende avivaka? Boyebisanga. Ministre de média mobimba déconnecté, kasi média yango oyo te na bana mike basali nini? Kaka kokosa. Donc pour toi, mwana oyo nde misopo ebimi, eza montage. FARDC ezomassacrer population congolaise. Ata enquête mo basali te. Gouvernement bavampire babimisi trois versions différentes. Mende alobi eza montage, mais ça compte pas mpo Mende aza ndoki. Ramazani Shadari alobi ezalaki exercice antiterroriste. Baterroriste kasi bino te. Shio Kitundu alobi ezalaki exercice pendant la formation militaire. Ozoyoka, Congo eza gouverné te. Le pire de l'histoire eza ke Mende azoloba eza montage ya Moïse Katumbi. Ti sikoyo bazobanga kaka Moïse Katumbi, neti na film Paranoia. Eloba nango honorable Francis Kalombo. Mende so mwasi nazwi zemi, akokosaka eza Moïse Katumbi. Bazobanga moye te. Ah, bayebi ke soki Katumbi atie libaya, bakozwa problème. Nalobi ye Mende anda oloba: le créateur n'a pas peur de la créature. Ovanda na yo lokuta. Niveau bazobanga nakoma Moïse, bayoka kaka Moïse ata na Bible. Au secours, bobatama, Katumbi azoya. Yango bakoseli makambo te. Yango ozomona Kabila azoimpose rassemblement, bapese 3 no po atia moko premier ministre maladi. Opposition répondre ye non. Wana baarticle auti nango na Dar es Salaam, eza na constitution congolaise te. Opposition asalaki déjà choix candidat premier ministre, eza Félix. Kombo mosusu eza te. Proposition eza Félix Tshisekedi. Fi omoni nde Kabila utoboma so Bakongolais. Kabila CPI ezela o aokende ko e non. Peuple congolais soki abengani bato wana te, bakoboma bango mpena miso ya kotala. Kimbuta utoteka ekola bato. Tala, tala, tala modèle bana bazoyeba. Kimbuta, Nzambe akutana na bino. Abeti gaz, tala. Bana bato. Abeti gaz. Tala, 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 tala bango beta bato. Tala bango beta bana, bango beta bana. Eh, tala bafalisi fi wana, tala bafalisi mwana bato na vele. Tala bango beta mwana bato kuna. Eza bango na miyibi. Tala fi wana babeti wana, bafalisi na mabele wana. Ekole mpena bana bazotanga en plein milieu scolaire, bozoteka yango. Quel sabotage na babatiment public! Kongo ekomi nango ligablo na bango. Soki balingi bateka, bateki na bango. Kopa permis de conduire na bapasseport ya Zoe, bazoteka Kongo soki ndeti Panama Papers. Mama na bango sifa na Katanga, BGFI Bank, tous les secteurs d'activité ya bango, pendant que bozokufa nzala. Zoe alobaki: nous laisserons pas le pouvoir à n'importe qui. Ah, elobi mingi, eh. Donc bayaki na manduki po bakende. Bakongolais esengeli babengana bango na makasi, sinon baosisa bino na koboma. On n'arrête pas de le répéter. Mpo na batraître ya rassemblement, révolution Mzee ezalaki na pardon, ya mbala oyo ekozala sans pardon na batraître. Borépondre danger.